Vote bandeko balandi bokolanda biso à travers le monde na édition à lelo to ko salango moi moke na différence moke to ko meka ko solo mai matali mboka na biso na bosembo mais bien sûr to kozongela sur ba dossier oyo c'est vrai que tikali biso un peu perplexe mais to ko kenango na bokundu to ko solo la mingi na mona mboka honorable Mike Mukebai et kozalanga moko te eza ko présentation na mona mboka Tatiana Osango Mbote mona mbote Mbote na yo Raphaël Walukunga Mbote pe na bandeko balandi nyonso bakolanda biso na betando ekera. Alors question liboso d'abord ezali question motuna ya monene depuis ba accusation to makomba révélation ya mwana mboka honorable Mike Mukebai après kobima na prison oko loba oko beta toujours c'était pas bato ya bandeko o bazali ko kamba bongo APK Assemblée provinciale ya Kinshasa ba kofunda yo ba koloba ke o ko sala ba accusation sans ba preuve oza ba documenté o ko sala ngo kaka na momesano ya ko beta kaka minduki pona ko sepelisa bato ndeko na yo kite godempo ya fundi ngai ya liboso na ko ebisa ndeko na ngai Junior Nembalemba rapporteur Fantichi Baba vice-président Papier Piana Kester telikambo wana bango bana katite songi eleki mingi bakoya koyebisa bango tinga na likambo na bango na likambo na telikambo wana yali na moto ya Godempoi ye alio babengi na lokota yali français na nzela mibeko ordonnateur principal ye moto akoyanola na makambo ya liboso ya wana ya mibale na yoki maloba ya baninga nanga batindami ebele balobi likambo kosala toko sepela nango kasi yo zosala lokolo okosala yo moko ebongi koyeba kosala na baninga na yoki bino mpe na sepeli mingi na likanisi oyo ozwi ndenge tokosola boye batie commission ekei banki eke kotala makambo ya misolo mbongo ndenge nini Gode asaleli yango ndenge tokosola na bino naza na nkasa awa ya makambo wana na pesi bino lokumu batindami ya Assemblée provinciale ya Kisasa nga na likambo na bino te nga na likambo na moto te nga pasi na motema tosalela bana Kisasa bakongomani awa botindi commission na banki etala mbongo ekendaki nzela nini na beteli bino maboko na yoki motinda miedi yele aleki ntango babiti makambo Mukebai alobi makambo na bwanya abi nalobi tete Mukebai na raison na biteta na tort toko kundola toyeba ya solo nzoka toko kundola yango tango yebisi ngai na tema to etelemi batindaki bato na banki bakendo kotimbola likambo wana moto akokamba bao bakei banki kulutu na ngai mbonzi ya mbonzi na koliki ate solo ekobima wana na beteli Assemblée provinciale ya Kisasa maboko ngai Mukebai bandeko na ngai bosala likambo ya kitoko po solo ebima liboso ya bato sika bolobi te babi nga na koloba likolo na okaki bilenge moko baleki bafundi bafingi babi na moto ane tala babuku yango bango babanzaki na nango te nyonso yango mikanda oyo basali makambo ya ndako yango oyo mosusu yango oyo bakomituna azwaka biloko wapi bobai na moto ane botuna nzu babakisaki po honorable Mike Mukebai balobi te yo lekaka na etando eke na ba document oyaka nango babeta photocopie kasi ezaka na signature kasi soki ngai na beta na ya na mokanda batia photocopie ya signature te tosa boni na pesi bino mokanda bino bo bapanisa mo bapesi pe ya bango bango ba monoko te ngai yango oyo so bolingi na pesi bino boyebisi bango baya na oyo ya bango baolo monoko yango tala yango oyo makambo oyo ya ndako wana ya 531 548 $. Yango oyo na mikanda nyonso oyo mikanda oyo euti na banki lobi misala oyo bauti kosala na banki mpona koyeba misolo oyo tozwi nyongo soki eza ya solo soki lifuta nango ekokenda na ndenge oyo ekomamaki na lokasa esili te yango oyo mikanda nyonso oyo babengi ya passation de marché ndenge nini zando wana esamaki
ya kozwa mbongo ebongo babe basalaki appel d'offre naoke nao malembe bokotuna ngai yango oyo yali awa sikoyo nakobana na mikanda oyo nga moko natindaki bato na nga bake kozwa olobi basalaki appel d'offre appel d'offre etieni ngo bate bakompani oyo koya eza moke lokola awa eyali kompani mitano yango moto bakoya mpo na kobundela kozwa kobotongi ndako wana kompani mitano yango oyo bandeko batala yango oyo bayaki na appel d'offre kompani mitano yango kompani ya liboso Tratec SRL avenue Boitou numéro 12 quartier Carigres commune de Ngaliema. Compagnie à Mibale, la Jenning, avenue Bakole numéro 1, avenue Bakole 1 numéro 46, quartier Rigini, commune Lemba, avenue Niembo numéro 01, quartier Rigini, commune Lemba, Génie Wom, avenue Baraka numéro 53, quartier Liboulou, commune Barumbu, Jetraco, avenue Monseigneur Chibango numéro 7, quartier Rigini, commune Lemba, yango ba compagnie mitano. Tala siko ba compagnie na ba compagnie mitano wana compagnie oyo yazwi mosala ya kotonga ndako kombo na ye Génie Wom na tindi bato ngai mona kei kotala na kati ya buku oyo bapesi ndako ya ezali wana te na oke eyali awa ezali 4e na oke na yo malembe na kati ya buku oyo Génie Wom buku oyo Génie Wom apesi esika avandi avenue Baraka numéro 53 Barumbu bato bakei bazwi elili oyo bolakisa ngai ndako yango epai nini bakomi Génie Wom bakompagnie nyonso yali yango moni batie bakombo Techno et Blue Sat wapi Génie Wom comme une entreprise par affiché te ba mobeko ya bula matériel obi esika compagnie yali okotia kombo libanda wapi Génie Wom mobeko nini mobeko oyo etali ba compagnie elobi soko ozali na compagnie okotia kombo libanda tango bato bula matériel baya kofuta mpako bakoma lukaka wana nkuku okotia kombo libanda wapi yango oyo botala o na adresse o apesi ya o bapesi sikoyo bobite ba compagnie eyali mitano totamboli ya koluka ba compagnie wana oyo o bazaki na appel d'offre oyo compagnie babengi Tratec avenue Boitou numéro 12 quartier Carigres commune Ngaliema chantier yango oyo elili ezwami lobi leo to mokwamine lobi mokwami sato na poko ngai moko ake kozwa yango quartier Carigres eza chantier botala yango engo bate compagnie ya lukuta oyo obe mosusu nini avenue Niembo numéro 1 quartier Rigini commune de Lemba yango oyo yali couvent banyango bavandi kuna bamamelo yango oyo wana compagnie EGCR engineer yango oyo eyali couvent bakomi eloko libanda te compagnie oyo batie na appel d'offre yango oyo bakoba bakofundaka nga nana esengo tokende osamba ye na bango nana esengo mingi oyo compagnie babengi Jetraco nde ezali avenue Monseigneur Chibango numéro 7 quartier Guinée commune Lemba Jetraco eyali yango oyo omoni te bakomi Jetraco omoni ndenge ezalaka oyo compagnie mosusu nini ya la Jenning eyali na Bakole numéro 46 quartier Rigini yango oyo ezali te eloko yali te ndako ya bato ta bato batandi bilamba na singa wana société Jetraco nde eyali oyo basusu banei wana epai bayaleli eyebani te eyebani ata moke te sika na kati ya mokanda oyo ya Génie Wom oyebi nani ali mokonzi ya Génie Wom Jean-Claude Wanswa oyebi Jean-Claude Wanswa ali nani interprète à Godin Paul
compagnie oyo kotonga ndako ya assemblée provinciale ya Kisasa mokonzi na yango administrateur directeur gérant ADG Jean-Claude Wanswa bota na bilili oyo Godin Mpoyi teyaka moto ya azaka wana mpona kondimbola makambo akoteya cause interprète puis qui c'était la chef d'entreprise babengi yango na lokota li français conflit d'intérêt na nzela ya mibeko ali moto na Godin Mpoyi Jean-Claude Wanswa moto na Godin Mpoyi interprète na ye yende ADG akoyanga na te naza na bilembo ebele ye moto atonga lopango oyo ya Lingwala oyo etalani na epai ya Shadar to na bilembo na ye ebele akoyanga na te ye moto atonga atake lopango lokola génium mpe na kati ya nini oyo na kati ya buku ya bato ya génium ntango bakoyanola mpo na appel d'offre restreint balobi batonga biloko ebele eloko moko batonga eya nini batonga église batonga lingomba ya église image de l'éternel église image de l'éternel ya nani ekomami na kati ya mokando lokola babanda ete moto akotanga yango te bango bato batonga église image de l'éternel bayebani bandaka Jean-Claude Wanswa ndeko boye sikoyo basolo ya misolo eyali wapi na bino na ngai yango wana nyonso nalengeli yango nakozela batya likambo tokende kosamba ndeko esili te bolobi appel d'offre restreint bapanzisango bokosunga biso te bokozela Mukebai botuni mituna batindi bana wana bayaka kogangaka wawawawa bayesu botuni bango bino mpe bolukaka basango bopesaka bato ngana mosala kosala eza ya ngati eza ya bino bobi appel d'offre restreint botala toluki mpe basango yango oyo kasi botala moko bapesaki appel d'offre restreint date le 6 septembre avec autorisation spéciale direction provinciale de contrôle des marchés publics bapesi autorisation spéciale moko nini le 6 septembre po abanda kofongola zando ya koyeba nani akozwa mosala ya kotonga ndako wana ya sika ya assemblée provinciale ya Kisasa le 6 septembre bapesi autorisation spéciale kasi botala awa na mikanda ya affilié de banque nyo mbongo ya na banki ebanda kobima banda sanza ya mwambe août mbongo ebandi kobima babandi kofuta avant baza autorisation spéciale août mbongo ebandi kobima ebisa nini nyongo oyo tozwi na banki ya 531 548 biso assemblée provinciale ya Kisasa senge toyeba ezalaki comité to président moko moto a contracté ndeko zana okeno malembe autorisation spéciale ya direction de contrôle de marché eye le 6 septembre mokanda yango oyo yango wana talani kasi banki asabimisaki mbongo batie mbongo na compte ya APK le 30 juillet na sanza ya mwambe ya août mbongo ekomi kobima ekokende pa bato akosala mosala ndeko yebisani ngai wana nano baponaki moto akosala mosala te mbongo wana ekobima poni ntango bafuti bacompte to babi ya compte babi mpe premier ya compte 143 000 $, 30%. Soko okamati masini na yo obeti 30% ya 143 ya 531 000 ya 159 000 $. Totia wana no pembeni ndeko yango oyo boni mbongo ebandi kobima nano zando esalami te ndeko ya lisomo yango wana mituna wana nyonso commission akamata yango sikoyo bokoloba nani azwaki ezalaki comité ya nani to Godin Mpoyi moko nazokela no malembe basololaki likambo wana na biro bekosolola oyo etikali Godin Mpoyi asali ye moko na ya basango nyonso na ye donc ye moko moto azwi sika balobi te mbongo basi babimisi na banki na nyongo tozwaka ya 531 548 $. Mbongo oyo ese bimi na banki yali 450 000 $. te lelo ndako esili te Godin Mpoyi akendaki na appel d'offre restreint mpona koloba te bato bakosala mosala libanda namoni esika bato basala libanda ya ndako te na assemblée provinciale ya Kisasa tondimela ye abi bato bakosala libanda alobaki ndako ekosala
sanza motoba po basilisa yango te nakoloba yango nakoloba bazalaka wana natika komona bango libanda te ya komi na mokanda moko aka il travaille dans la nature. Je ne sais jamais vu travailler dans la nature topesi ye yango tondimi asengi appel d'offre restin mpo alobi te ndako wana esengesi asanza motoba babandaki makambo ya ndako na sanza ya libwa ya mobu moleki septembre 2019 ndako eselesila na sanza ya misato mobu mars 2020 ndako nano esili te yebisani ngai mbongo ese ebimi 457 698 $457 oyo ese ebimi yebisani ngai sika awa mbongo oyo tokofuta oyo ya matabisi oyo babengi interet na banke sanza ya mibale ya mobu oyo na sanza ya misato bafuti te février na mars tofuti banke bainteret te yango oyo bainteret kobota par mois ekobota bakabolaka yango basi bakaboli yango banda kala ntango ozwi niongo na banki banke akati ndenge oyo bando ozongisa mbongo na ye oyo na oyo bando ofuta ye ya matabisi oyo ya mbongo apesi yo oyo babengi interet sanza ya mibale na sanza ya misato efutami te tokomi na mbeba tokomi na pasi ndako nano esili te mbongo esi ebimi $457,000 tokomona mosala epai kosama te matabisi ya banki ya kofuta sanza mibale tofuti te lokola mpe ndenge moko na mbongo ya mituka matabisi ya banke ya sanza ya mibale ya mobu oyo na sanza nga nayoki ndeko moko aleki ayelimbisa nga na mosanto te na kotanga communauté babi te na assemblée provinciale moto alobi asala likambo ata ajabola nga abi te te baninga na nga bato mabe nga mpe na mabe na ngai so nasali bango mabe moko tomonana nakoyebisa bango awa na ndimi nasali mabe na moto makambo etali baniongo makambo etali motuka natika kozwa yango te nzambe alimbisanga yango batete na mosanto nazwa yango te ndeko longola maloba wana nazwa yango te ntango nyonso mayangani ezalaki mpona koloba makambo ya mbongo na makambo ya mituka bato na nga bango oyo jimi kalala mosusu te leo na boloko maelin vuvu kolo apesa ye makasi atema litumba okolonga oyali mobundeli ya mboka bayebi yango eyaleka so babi huis clos nga natemi na bino so babi huis clos natemi nakamwaka ndenge Godin mpo ya senga 48 véhicules balakisa nga epai nga natyali nzaka te na kozwa mutuka likamusu yango wana nga de Godin mpo na kota mokolo mais lisanga ntango bozali na lisanga eza voix ba majorité te wana yali likambo ya majorité na minorité te na opposition te eyali motuka na motu ya député moko okoyoka ngai eyali moto na moto akosenga motuka eyali tete oba qui sont pour tete basangani sika bango nyonso bayokani te moko ava tokena yango ezala sisa yango ya moke une na opeso temps na nyonso loba motuna oyo kotunisa biso mingi makasi. Comment est-ce que pour l'État, l'infrastructure et l'État, il faut contracter quand na banque. Te na lobi na yoboye, na yebi na yoboye. Assemblée provinciale de Kinshasa depuis tous ces temps. Te na bino boye te. Assemblée provinciale ya Kinshasa to na ndako kitoko. Bandeko na biso banoko bato batonga biso Union européenne. To na ndako kitoko. Ekokaka biso balobi ndete bato basalaka mosala ya bulamatali ya ngumba Kinshasa. Bana posa ya bazwa mwa babisika mosusu yango esengelaki te batonga ndako kasi bake kosala makambo Godin mpo asali yango po réalité mpe eloko mosusu nakoyebisa bino na nzela ya mibeko esika ndako assemblée provinciale esuki eyali awa lopango eyali awa na katikati ya ndako assemblée provinciale na lopango eyali 8 mètres 9 soko nakei mosika 10 mètres ndeko ntango batongi ndako ya monene na nsima na yango batiki esika ya 8 mètres 10 mètres eya mpona kotonga ndako ta mibeko ya bulamatali epekisi ali mpo mopepe eleka bomonaka yango awa na boulevard du 30 juin Serge Kasanda oyo atekaka mabanga atalo asombi lopango atongi ndako etage molai moto mosusu aye kosomba lopango liboso na ye ntango alingi otonga ndako molai eke okanga mopepe na ndako ya Serge Kasanda funda babuka ndako wana sika bandako batongi na oyo ya kala na katikati nango 1 mètre 50 boye awa yo mona bongo wapi sika mopepe ya maninisa epai boye ekota wapi
mopepe na ministre ya ndako ya sika ekotele epai wapi okomona likambo to wana eyali pasi mingi manini so ya sika mopepe ekotela wapi ndako botongi botimboli libulu po yali ndako etage botimboli ntango botimboli libulu wana botimboli si elengisi ndako okunu po kaka 1 metre ndako okunu eningani mbamosu ekoya kokwaya basali bongo yali mibeko ntango okotonga ndako kozwa mibeko wana nyonso esika batongi wana okokotonga ndako te ya bulamatali mpo moto akobanga mibeko moto ekotya ya bulamatali bode mpo ya kotongisa esika wana okoki kotonga wana te mpe na motuya ya ndako wana balobi ndako wana $531,000 nga na tuni bato batongaka makambo ya ndako baexpert baingénieur balobi na ngai boye ndako soki olingi oyeba motuya nango okotala mètre carré na mètre carré soki ezali ndako ya talo mingi te na mètre carré ezali $500 soki oyali ndako batonga deluxe mètre carré kokoma te na $1,000 sika mpo oyeba talo ya ndako ya assemblée provinciale eyali ndako ya etage mibale elingi obeza na biteni misato oyo ya se etage ya liboso etage ya misato balobi ndako wana monene nango ekoki kozala 8 mètres sur 11 to 7 mètres sur 11 to tia 7 mètres sur 11 soki osali 7 mètres sur 11 osali 7 fois 11 to tia 8 eosala 88 oyoki ngai yango wana siko 88 mètres carrés monene na ndako wana balobi soki okotonga ndako oyo ezali na biloko ya pauni ya talo mètre carré eza $1,000 kamata sikoyo 88 multiplié par mètre par $1,000 epesa oboni $88,000 kotonga eteni moko ya ndako wana soki tobi tokende na motuya ya makasi koleka eyali $88,000 soki tobi tosangisa na biteni misato ya ndako wana tokokoma na ba $240-250,000 oyo baexpert bayebisi ngai esengeli kosala contre évaluation ya ndako wana kotala motuya boni kobenga bato oyo ya génie homme toyeba mbongo ya assemblée oyebi assemblée provinciale na mbongo te ntango bato bakomwana otembela mbongo ata ya mike ata 1000 ata koto moko ya franc congolais bayebi ntina te assemblée provinciale ya na mbongo te assistant parlementaire baa na ningo na bango bafutaka bango esu te bato ya bulamatali to kofuta bango te oyebi mbongo na bango eza combien eya motuya boni sanza mobimba 56 millions de francs congolais $30,000 tokoka kofuta yango te ebongo siko misolo ebele boye bunga eke na nzela tomoni te yango tosengi godin mpo ya beti maboko abitaka ofunda ngepa bazuzi mikanda yango nano akoti na bozindo makambo mosu te makambo mosu nano akoti bozindo na yango te mpo lokola etumba to okenda na bomi masasi mosusu bayebaki tete na mikando oyo nakoyela bango mpe rapport de gestion ndeko na ngai etumba babunda yango na mayele bayeba ete na mikando oyo babuku oyo ya minene oyo kasi yango naye kolakisa bango te na omoni oyo contrat yango oyo kombo na ye oyo nabaki wanswa nkamba Jean-Claude pour l'entreprise génie homme yoyo moto ya bode nazala lokamoka signature peta yango awa eza ntango okobeya signature te zana lakiso eza signature oyo nini wanswa kamba Jean-Claude oyo atieli nzaka te bolobi na ngai po botwa ngai te bobi te na moto ya ane naye kolakisa bino leo te na moto ane botuna inzunu naye kolakisa bino abe inzunu mokonzi ane po bango ebi na moto ane batuna inzunu yango sikoyo nayolakisa bino na moto ane yango na solo sikoyo bango babea mokonzi na ngai balukela nga kalati na ngai epai nasaka epai nzunu yango sika nayebisi bino nabimisi nyonso te mosusu nameme pa bazuzi mosusu mpe nakolakisa bandeko na ngai batindami bandeko na ngai makambo oyo nyonso nakosala yango na bokuse babengi synthèse nakopesa bandeko na ngai batindami tosolola honorable Mike Mukebai dossier bafundaki yo toyoki te mama Mutinga Marie Kiet Mutinga oyo azali rapporteur adjointe ye alobi te na kati ya dossier wana ye azali na ye te alobi yango
ntango nayebisaka bino te Godé akoboma assemblée provinciale bondimaka ngai te mikano nyonso Godé azwaka na moto na ngai atambolaka likolo ya mibeko leve baimmunité na ngai abuki mibeko kokata nga makolo na miso na assemblée provinciale abuki mibeko alobi vu le procès verbal du 31 mai 2019 te lelo nasenga procès verbal wana ezalaka te eyaka te te lelo bakende ofunda ngai akamati atie kombo ya mama Mutinga atie kopesa ye ndingisa te e likambo akosaka nango te nakobelela bandeko na ngai batindami soko moto akobanga mibeko te oyo tosalelaka eloko nini akotikala ekobangisa ye akonyefula akobuka assemblée provinciale wana sika bana kisasa bakongomani mokimi babomoni te Godé asaka makambo alandaka mibeko te ayokaka oyo bato alobaka te amoni mama Kiete te mpe abimisisi mokanda babi tondimi te ayaki na makita wana te epai tozwaki mokano ya kofunda Mukebai eyali somo bondimi te boteki kombo na ye na lokuta mama twana etumba soki mwa likambo moko eye po epeso makasi yo kosepela te sika yo olingi nalela na bamama Marie Kiete po ya nyonso bon ekosala ngai esengo te mpo eyali te makasi mama Kiete apesi ngai eyali mpe te mpo mama Kiete azongisi Godé na bosolo bato bayeba ye tala ke kotia kombo ya mama Kiete asengaki ye te okoyoka ngai akei kotia kombo ya mama Kiete asengi te eli likambo moko ya soni ya kosakana te soko bazuze bali bato ya solo naoki te lelo babengisi baleki na ngai bapandisango mpo basambisa bango so bazuze bali basolo bakosambisa baleki na ngai te mpo mokanda wana esekwei ekoti mabe plainte wana esi ekwei ekomi oyo babengi faux en écriture bato basali yango babakange avoka wana oyo atieli nzaka wana ayebaka te ye sukasuka na ye akosamba likambo wana akosamba epai na bango moko baavoka na baro akosamba epai na bazuzi honorable Mike Mukebai baleki na yo babengisi te bakokenda kosamba lelo bakokenda kosamba na dossier nini basali mama nakokamwa leki nakokamwa Yves Buya alekaki na etando eke na nkasa alakisi makambo asali makambo alobi awa Godé mpo eloko alingi nini mabe yali kuna na boyenge bene ya miso ya bulamatari abangisa bato balobaka te kanga Yves Buya mpo ntango bakanga Yves Buya bapandisango babanga makambo assemblée provinciale kobaka te so obi bakanga yo yango eloko akoluka kanga Israël Mutombo kanga Edmond Izuba elio babengi na kokuta efase intimidation ayebi mabe oyo asali yango nyonso akolakisa bino te bandako bakoba te yali bakompani yango te merci Mike Mukebai toleka na dossier mosusu awa okosamba na ngambo mosusu atomoni liste moko mpe jana bimisa mbango mikanda awa babi na mikanda oyo mpona ndenge tokondeki kokota nyongo tokoti nyongo ya minene na Firen First Bank elobi te mpo okota nyongo esengeli autorisation ya plénière baninga batinda miloko ya ngai ndenge bosololaka makambo ya mituka na ndenge ya huis clos batika koba te ce n'est pas l'autorisation de la plénière wana yali moto na moto apesaki ndingisa na ye mpe akomi kombo nakozongela mpona kolakisa te likambo ya mituka wana mpo yasala yango na nzela ya pole te basenga mituka tuku mine na mwambe 48 bolakisa ngai epai na tiali nzaka nasenga mutuka sika na ye kokota awa na likambo oyo ya nyongo wana nasisana balobi banki alobi mpo topesa bino nyongo information de la présidence de la république pour contracter les prêts yango présidence de la république aya kokota makambo ya nyongo ya assemblée provinciale ya nini bakomi yango assemblée provinciale pozwa nyongo plénière moto koyebisa to akozwa te yango nayoki bato na bino tosengaki na présidence de la république président de bino apesa bino ndingisa kozwa nyongo ewuti wapi komemi na mobeko nini wapi yango epai ekomami wana ya mobeko moto ekonzaka mboka ekomami wapi te mpo assemblée provinciale kisazwa mbongo akenda kotunga présidence de la république mpe to okenda bino malembe
banque moto asengi yango bino asabe bokolanda yango te balobi boye critère ya banque dépend d'une banque etuka moko te eza na mboka okomona ngo présidence ya république. Il n'y a pas d'institution appelée présidence de la république. L'institution c'est président de la république. Ah bah commis information de la république. C'est quoi la présidence de la république? Un président de la république, il y a un service, ça il y a président de la république. Bango va que nous paie ça. Ça dit ata ou ici Bango va que paie ça ndingisa na banque ya Mosani. Na ya pesi bango, makasi yango paie ça ndingisa banque pour biso to zani. Institution a dit président de la république. Président de la république, ce sont les services du président. Pour nani boke ko tuna bango ba koma. Pe to koluka to e banani akomaki mokando. Merci honorable Mike. Tokokumani yango pa bazuze. Tokokima na sima. Yangonga. Yangonga. Tolobela sika liste oyo eutai kobima na mikolo nuti kolekana awa liste ensemble tokomona te bai komomaki kasusu penza babengaki ngai mingi kotuna te me ndenge nini honorable Mike Mukebai kombo na ye na liste wana ya parti ya Moïse Katumbi ensemble pour la République ndenge nini kombo na ye ebimi te omoni buko nasali yango ebele na bombi yango bisika poso imba musu bodringa oyo mosusu kuna kabimiti yango na pandi yango ezaka kepa na ngai te na bombi na sali na mwa pasi na ngana ndeko na osala te osengi ngai nga mbongo ebele kasi na bai lokola mosala mpona bana kisasa bakongomani na otonga nsima te bamosu nakozwa te na mbongo ndunda mama etumbeli pasi te molongo wana babimisaki wana ezali ya lokuta nasolaki na bakonzi na ngai nasolaki na Charlemagne Katumbi chapeau oyo tobengaka machine osola nenga wabiki bosolaka su te nebisa awa nde nungu eleki bien baya bapenza bolanda te nga asola na mokonzi depo olobaki olongwa mokonzi ayoka naloba yango bolandanga malamu te bazwaka mokano balobi tokosala boye totiki etumba ya solo ya mapolomi nga lobi lokola bobi boye na longwe lobi nango tosololaki na mokonzi na nzela ya chombo tokei na sisama tokei malembe basi babimisaki likambo wana na Fatima tikatika tata te babimisaki likambo wana na Fatima epai ya bamupa balobi te totiki etumba mpo na solo ya maponomi eza esu na ntina te toyokanaki bongo te bayiba biso lokola nga bayiba ngai libonga na ngai ya national yango na okende yango malembe ya bakisi mwa motu na moke ntango bayekolo balobaka yango na moi te totika etumba na esu na ntina te nga na siki na biloko bolobi boye toza esu nzela moko te yango malamu nga natika na ngai mokonzi ya kobenga ngai atindi bato babengi ngai bapesi ngai na sololi na ye mokonzi ayebisi ngai likambo wana atikali koyeba yango te mpe namonaka bana kisa baka ya alobaka yango boyebaka yango mokonzi likambo wana atikali koloba yango te atikala koba mokonzi abinanga ntango mokonzi abinanga likambo wana alobi yango te bongo nga natika abe libana yabi te mokonzi oko ayo moko opesi ngai sikoyo maloba na yo te oyebi likambo wana te nayokaki kanda mingi mpo na nini mpo lobi na yango liboso baya kotanga likambo wana nasololaki na bakonzi ya lingomba na ngai toyokanaki na bango te likambo wana balongola yango ekonyokola biso na kamwe elobi baye kotia yango na biya na ntina kovanda esusu te nazonga ntango mokonzi asololi na ngai nazonga na lingomba sika na motuni otuni na ngai ngai tosola na mokonzi natuni ye mokonzi ayebi yango te natuni oyo avandi na loboko na ye ya mobali Salomon Eskadela natuni ye abi na ngai yebi eloko wana te wana yali bato oyo bakobundisa lingomba na biso ensemble pour la république bato ebele bakombo ebimi na kati kuna baza na mangomba na bango baboye koya na ensemble pour la république ndeko kwa afanga diongo bayebisi yo mokoni ayaki pa na lingomba oyo ya biso ndeko kwa Delice Sanga balingaki na bango te eyali lokasa ya lokuta mpona kokosa biso makambo lokola bakomona te toya lingomba ya monene eya lingomba ya yambo ya opposition ya yambo ya lingomba monene esengeli kobeta bango botu kokosa bango makambo mpo te bapanza te kolandani wana te ntango ekobima na moi ekobima na bareseau sociaux te bolanda na réseau sociaux te ekobima milulu ekozala na Lubumbashi bokomona babengisi bato oyo bali bantoma ya lingomba na moi batangi kombo Tatiana Osango ensemble pour la République Raphaël Walukonka
ensemble pour la journaliste. Merci. Moi mboka Mike Mukebai. Babilenga mayele boso boye to kosepela. Mozito akosenga bongo. Na ko bisa mokonzi te na ko lukande na twabino boye pa na biso. Tala kosa bilenga mayele. Na ika mopandisi. Alors Mozito akosenga 3 ans pour na basa programme. Bango bato ba ko konza mboko. Bino boko liki akaka botikala internellement dans opposition pour 3 ans il a dit cycle 3 sika mikolo nyonso bino bapandisa ngo songi songi la muke ko sele côté bato bana confinement biso banso to na pasi Mozito confiné kuna poto fayo le confiné na mikili Amerika ba kutambola ba kongomani ba kuna te ebongo na poto to na base te ba na poto ba base te ba na poto ba otomboka bino boke babango basakana te poto me awa ezali soko komba ezalaka awa komba ezalaka bo pe kuna pe ba oya biso ba kuna ezalaka sikoyo ta Mozito pa yali apesi bato maele abi bolingi bovanda bosa mayanga ni pona bokitisa budget bakosa biso te budget kokita pona COVID-19 te ese bandaki mbeba kokoso liboso COVID-19 sele ya lugila sa biso bokokokisa budget wana te botika kokosa biso mobu moleki bosisaki budget na mayelo Mozito atangaki abimisi na nyongo ya 520 millions de dollars déficit budgétaire 2019 bokosa biso COVID-19 te kasi tolo balikambo bonimbo vanda sika po bokisa budget soki pe na 4 milliards so na 5 milliards de dollars Mozito ayebisi bango boyokaka po bango mosala bula matali bayebi te Mozito moko déjà gestion na EP boyebi soko ozali na mabe na ye oye nango chaotique yaka nango to ya période ya Mozito yo koki koloba yo moto aliboso kaka to evandaka mibu misato yaka nango awa chômage passe yaka nango nalakisa yo moto ala moto te moto asisa nyongo o babaka initiative yoka Mozito asonga bandako pe ebele baike yaka olakisa bandako yango te cheko kwa bimisaka yango sima ye moko aye koyanga na yango yo moko oloba yango te ye moko nalobela yango abibise pa nalobela yango ezongisa ye na bilili sika Mozito atei bango abi bosala kaka makambo ya kovanda ya budget te mboka ekokufa bosala programme triennal to programme quinquennal bovanda mpona kotala na mobi misato koya mpo pati oye kobanda nsima ya covid ekakenda na mibi misato mobi mine bapesi bino mayele wana Mozito bobe lamuka asalaka eloko te lamuka mpe koswanisa bato lamuka mpe likundu na Félix lamuka ye wana Félix yamuka apesi yo liteya po oyeba nzani okende na liteya wana ya Mozito nga na bakisi mboka na biso sokobi jantendi ngobela somba ya bana kisasa maske mbongo ezali te mbongo ekokota te pasi ezali na mboka kasi biso bato tosalaka politique mafuta na biso lifuta na suka sanza likolo assemblée provinciale lifuta na suka sanza 16 millions 700 000 francs mpe na akoloba yango tobafutaka biso 16 millions 700 000 francs nga nakoya kokosa lifuta na 10 000 $. batiaka yango na 10 000 $, awa nde dola emati nde ekiti nakoya kokosa na lifuta na ngai mpo na nini te nakotuna bino zela nakende malembe te zela nano oyebi yango nakoyebisa bino zela toke malembe toke na malembe bino bapandisa yango bokosala mosala te yango bokonyokola ngai te bozala na yanola bino na kati ya makambo misala bapandisa yango makambo ya mibale opinion epai ya ngai moto ya politique opinion information eloko oyo ezali information opinion ezali makanisi ya ngai eloko oyo ezali information ezali ya ngai te eloko oyo esalami to esalama eyali na mokili oyo kuna ezali mesa yango nakokenda yo nga na babi te bafuta biso 16 millions 700 000 francs congolais bato mosusu babi na kosi esengeli bino bapayisa yango bokenda source te na biboye zela nakoyanola bino malembe ngai nalobi te ya 16 millions bato babi te na kosi bino nde bapandisika bokokende bobi touti na source mpo wana eza opinion te zela nakoyanola ezali information sikoyo nga na bino boye ngai nano bandi kofuta ngai te ebongo bandeko baza kuna
tango bakofuta bango te bande bango nyonso otangi bango moko mibale baleki netandeke tango bazwaka mbongo bayebisanga te ngai moko lokwa moti ozomona te makambo ezali ya mobombano nabimisi yango boya 16 millions nde nakoyeba te alors tokomi okena suka dossier nakotuna yo soki nabimisi babuka minene boye eloko nakosenga bino bapanzisa yango makambo yali information bolukaka bongo neti makambo ya 16 millions bokei koluka yango bokoluka na frein de fête bank mpona toza koswana ndeko oyo awangani oyo aza motindami aya na bordero ya banke ndeko yo yanga ye bafuta biso 16 millions te yaka na bordero ya banki ngai na babandi ofuta ngai te mpo bakatanga mbongo kasi oyo bakofuta bango bakowangana bana kisasa bakongomani bosenga bango baya na bordero ya banki. Alors nasisaki te bokadinga maloba na biso yoka mamla mamango te yango na mukulu lifuta na biso batoto ko sa politique eleki monene $10,000 $15,000 $5,000 ye moko tata mokonzi ya mboka kuna bayebaka te soko bafutaka boni eya na mbongo moko babenga dotation présidentielle tala ebele lokola Congo ekokota na pasi nsima ya COVID-19 na kobwaka mbela te bakata biso basombongo ya lifuta ya sanza bakata 10%, 20%, 30%. Pasi yo bakongomani nyonso bakoyoka biso pe to matandamo po soko tuni Congo ya na pasi be pona bazangi babola biso lifuta ndenge moko na ba député ya France na ba député ya banoko lifuta ndenge moko bokeseni te kuna epai na bango bayimbo kuna mosala eleki mingi te koleka awa to ekokani kasi yali mpona tete mosala yali mingi to yali moke eyali te bayimboka epai na biso baya na pasi soki pasi eyali na mboka bakabolaka yango banda mokonzi te moto asuka biso tolingi be bakola be mapasi bamongi tokabola yango bakata biso mbongo mwa ndambo ndeko naoki bato mosusu akoboye mokeba alobi bongo mpo azwaka mbongo epa mosusu nga azwaka mbongo epa nabigaka mpe na mbongo bafuta ngai bafuta mpe nazonyokwa soko epa esika nazwaki yango yoki yakolakisanga epa nazwaki kanyaka sika bafuta yanga 16 millions yoka toka yango malembe so bakati nga 3 millions natikali na 13 millions nakolia te bana bakendaka yasi te po bapesa bakongomani soko siko bakati biso bakongomani bakosilikela nako balika mpo bakata biso mbongo yo kokatanga maloba bayoki deja ndenge olobi honorable po tokokima nsima ya ngonga sika mpo ani lamuka ekoboya kosala opposition tokovanda na vérité et vérité des yeux no dynamique mpo anini okotunanga motu ya nkongo mosala oyo nakosala ya opposition te te natuni yo bokonzi oyo tokoki kondima yango te eli bokonzi ya nkuku epesama na kinga kati mama botika bana na biso bakola bongo te mpo basali nko ndima te mabe yali mabe telemela yango pamela yango te na suka lisitwale mokolo ekoya ekofiakola Félix oje atwale ya omwe lisitwale ndenge esaka bato lisitwale ekofiakola ye yango wana tokondima bokonzi wana te po yali bokonzi so bango moko mama mpo na nini bokotutisa biso mabaku mpe maboye moto moko kuna azaka matata kuna na FCC babengaka Henri Magie alokwa Kabila boye abundela Kabila makasi boyebi akenda te kinga kati bafai na Kabila boyebi ete ntango alobaki na bino te biso batopesi bino bokonzi ayebisi bango okaki bayanolaki ye moto Kabila mpenze sikali okotuna nga moto okende otuna Henri Magie. Alors, question. Omoni baningo bakobika pani mpo Kabila alobaka te so Kabila ayi moto alobaka ngai ya siko question to so Kabila ayi moto ba mingi lobaka directeur ya cabinet mais boyoka makambo ache c'est okangi ba so Kabila ayi moto abiloba ha Kabila moi alobaka te yango moi baninga na bakobika FCC ako bato directeur de cabinet ya FCC bakosenga liberté provisoire ya directeur ya cabinet ya président et selon information mususu bato mususu bakozwa grâce oyo na makambo ozali ya koluka kolembisa mwa moke na prison centrale ya Makala nungu makambo ya Vital Kamerhe
akozwa quand même liberté provisoire. Makamba Vita Kamene ngaloba yango te po esisanga soy ekauka mona. Na kobelela wana mwana na ngai Marlin Mvuvu wana boloko. Ayebisaka bato abeleli abi masaro akosoma bandako na kombo Vita Kamene. Lelo masaro yo wana pakata te. Moto ya belelaki oya pamelaki likambo yaza na boloko Marlin Mvuvu. Pasi na Congo moto akosunga mboka nde mokangeli. Makamba Kamene ngaloba bango mingi sute. Na belela bato bafinga ngai te bazwanga na maboko babonzanga lokwa nyoka te nde nakamwa maele biso na kotambola na yebe esika bayalaka po so bazwa bango babetaka ngo nde badikisani moto bango moko epa na bango lokwa nyama ya zamba bako baparti démocratique bakodikisa na moto po oyoki moto te atelemi te apamela yango te moto akufi asenga bokundoli yango kobanda na mokonzi ya bango ya liboso oyo ali kuna paide ya nation makambo kamere esisa ngai soyi na mono soyi ekauka lelo navandi nye nakozela bazuzi oyo bakoba liberté provisoire kuna coronavirus ekoti bazuze tokozela babanda kosambisa likambo ezali ya monene ezali te asamba eyali te boye nde asamba na pole na moi bato bayeba monsieur la boulevardari ekendaki wapi kasi tokomona te mokonzi na ye Félix akobatela ye banda batie na boloko akosamba mokolo 11 ekoya le 11 mai te lelo abe na pete na ye ya dikap yengo bato na suka sanza azwaki lifuta ya ofele asala mosala te yali mawa mpo na Félix wana bato ya UDPS bakoyakoba etat de droit ebandi mboka ya mibeko lokuta bilembo ekolakisa te mokonzi na bino akobatela moto apomoli lokuta te lelo ana pete na ye ya dikap sanza ekoki sanza moko ekokoka lobi na banza lobi ana boloko na pete na ye okomona ndenge bakolengela ye eyali mawa tosisa émission na biso ya mokolo mwa lelo actualité ezali mpenza ya koninga na kote ya video ya pasteur ya évêque Mukuna bokoninga koloba yango te kasi balandi bayeba kolanda biso balobi ya mama Tatiana papa Raphaël bozongela biso honorable Mike Mukebai esengeli mpe alobela po ye azali motindami na biso point de vue na po deuxième vidéo lisusu ebimi balobi eza 46 épisode ekobima ndambo ndambo mama ngai likambo wana balingi batalisa ngai boye na bien biloko wana natalaka te loko wana natali te pasi mpona koloba yango nakoba makambo oyo etali mboka nakokoba likambo ya bolumbu na yo yo moto oyebisi ngai nayokaki ye pa alobi ngai nakoya kobeta masolo ya bolumbu ya tata mokolo nakobeta masolo na yango te bato batia yango kuna na ye moko bayebi ntina ngai nasuki wana. Est-ce qu'il est victime aussi à complètement à FCC? Est-ce qu'il dérange FCC aussi? Ngai nayebi te bazalaka na bango elongo baye kobebana nayebi te tata nde moko ozala na Vital Kamerhe boye kobebana mokili ya kabongo yo ozala na matata mpono mpe boye ngai totamboli na Vital mibu mine nazwa eloko te napesa ndakisa tokenda na ye na Goma Bukavu na leze ntambo na pite etiani tosala mikolo pene na zomi ata zomi ya dollar oyo bapesa ngai te apesa pite etiani $300 kama misato apesa elele kama misato ya dollar ayebisa bango bozalaka lokwa Mukebai ata napesi ye mbongo te asungaka ngai baleki na nga baya bafinga ngai lokola mpiodio ya kopola babi yo omoni sika bakopesa biso mbongo moke mpo yo nga bia atesa eloko te yali etumba ngai akendaki epai Kamele mponi kosunga mpona etumba ntango aloko akaboya na Kabila ntango tosali mibu mine namoni te nzela na biso ekokenda esusu elongo te nabendi nzoto nalobi etali ye oyo Évêque Mukuna etali ye botuna ye mpe nabendi nzoto ngai naalaki mokonzi ya ndako ya basango nasepeli mingi moko tosala na ye ali awa Yves Buya nakosepela akomata bato bakobanga manyonso elenge wana akomata makasi biso toyaki ndako ya basango kombo nango Congo News CNews soki matata abengisi ngai alobi te nakokenda kosala mosala bula matene na mikili Amerika oya na ngai mpo ozwa sango nasala lisumu nini boyebisani ngai tokei na ye na mopanzi sango matata mpo nazalaka patron na yo kinki moto amema yo kinki
À l'époque. Et pas une batenga mosa et pas matata pour wapi lokasa. Qui est muta confiance? Mozito kutu alaka ntoma yambo ko yobo tuna mozito a moninga. To bato amona akata na tambo na moto tango akomi kuna akongenga lokola pauni. Tango moto anyoka mabamona kate. To tambo na mozito na pasi tango moto apalu bato alwango te. Na pasi bato bako senga babi yo kwanda bato wana bakozwa mokonzi mokoni. Mozito yako baye ko zabo kono koma toma yambo botu na mozito wana bomoy botu na moninga nga Alain Koiro ali vice président c'est ça mozito yebisanga na Alain to koma ba conseiller na primati nga na boya la boya mozito kuto abeba nga yaka nga bite nga na musana nga saka na mopadisa soki na yawa batebele ba kokima ngai ba konga so pesa nga basangote. Alors, Tokomi Nasuka édition à Lelo, merci na bande Kobolandi Biso édition à Lelo, ils avaient qui vraiment moi mon quai différent, nandenge tout ça d'habitude, Lelo ils avaient qui co-présentation na moi mboka Tatiana Osango, merci na yo na co-présentation na yo, moi na mboka honorable Mkebai, merci na disponibilité na yo. Bon, moni, au moins biloko na nango. Le roi beaucoup lupango. Au moins biloko. Baba kia ana mikandata kokosa. Yango. Bazuze, bosa bosa na sembo. Bozelanga na koya. Okobanga te okoya. Na soko moto aluki etumba. Te na yo ezali to ezali ezali no. Te wana botuna ngate botuna godem po. Soko moto akoluka etumba, aluka etumba na tina. Na koluka etumba po lebima misolo ya bana kisasa. Likuta moko epa ekokota, ne epa ekosa musa eyeba. Yango yo awa. Bazuze bozela ngai bazuze comme intimidation on a le batté pour moto wana yebi maba sali alinga bomba yango ko bomba te bazuze bozela ngai nakoya yango nakoya dayo moi moi mokeso bi na kobenga lompuluchi bango si yesi ko gode pe comment nakokangisa yo po mokeba yazunga se bazuze na sengi bazuze ya coup d'appel zuze procureur général Pascal Mokonkole Osaka Moussana on a sembo na ebio madame premier président de la cour d'appel Deo Lushule Osaka Moussana yo na ndenge na yebi Deo Lushule ana lelo Osaka Moussala asa Moussala bongisi Moussana na moni ya bongisi na msi bino ya solo na yeli bino mikanda yango bosa mosa na sembo voilà oko flatter na lobi na yo na moni makambo asali na kotangela yo makambo asali ya malamu mbala sima yango mikanda na koya bino bobengisanga bosa mosa na sembo na ya kopesa bino mikanda oyo. Alors c'est un dossier au Rolandela de près mesdames et messieurs, ça définit pour cette édition. Merci Nabino Bolandi Biso na ba média nyoso Rolanda Biso to komi na suka édition biso lelo to kutani prochainement pour une édition mususu. D'ici là portez-vous bien. Au revoir.